Mariage ya Grâce eza te ke eséparé bameilleur ami, déclenché, non, edéclenché, edéclenché peut-être elo moko boye, parce que s'il faut qu'on se le dise, bazalaki déjà bameilleur ami te. Yvette Kalombo oyo, en fait, je suis pas là pour kota vraiment na sujet wana, ça ne me concerne pas. Baza mikolo, bayebi nde bagérer makambo na bango. Naza na intérêt moko te ya mariage na nga. Ezalaki mariage ya réconciliation. L'absence remarquable ya coach Dacosta, l'homme du buzz, c'était dit aussi. En tout cas, absence remarquable ya coach Dacosta. Coach, c'est un ami. Dacosta, c'est un ami. Il y a eu de contretemps. Il y a pas. Jour ya libala na yo. Non, mais aza obligé azala te. Amutu, coach Dacosta, il a ses préoccupations. Yo otiango ke jour ya libala no ndeni tokota na baterrain wana ti. Opesaki invitation? Tokota na ye vraiment osala polémique. En tout cas, épargne nga nango. Na respect mobali na nga, na ya belle famille na nga. Okotisa nga na bamudu wana te. Je te dis clair et net. Ma question, elle est simple. Coach Dacosta, c'est un ami. Soki ayaki te, il était au courant de mon mariage. Tu l'avais invité? Je l'ai invité. Acte oyo Bellevie asalaki yokata voyage eleki nyonso. Nga nakende États-Unis deux fois. Eza pays moko monene ya loka continent. Elle n'a même pas eu le temps de vraiment consommer son voyage. Elle n'a pas eu le temps de visiter d'autres États. Elle n'a pas eu le temps peut-être de faire des shopping, de voir ses fans, faire des trucs de vidéos, tout ça là, parce que abandaki kolela ndeko na. Elle n'était pas obligée okata voyage azonga. Pourquoi Sila amonani te na matanga, ni na nuit, ni na jour ya enterrement? Mais banouvelle mosusu oyo obimaki, azwaki voyage. Bon, voilà. Le même jour kaka oyo corps ebimaki nde akendaki Côte d'Ivoire pour un tournée ya bafilm et tout. Bon, Sila Bisalo, nayebi vraiment baraison absence na ye te, baraison précis. Donc non, maîtrise yango te, c'est pas nakoloba babêtise te. Na babi aza na Côte d'Ivoire. Ok, soit en Côte d'Ivoire na, c'est bien, c'est peut-être c'est pour le travail, mais D'autres avant personnes. Veiller na jour corps ebimaki, bajour mosusu ezalaki, abandi kozala te. Bajour oyo eprécédaki bajour wana, abandi kozala. Nayembeli yo mobali ya libala ye, yolingenga na alona, yo nde likia ya basantu eseye. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e. Nabonzeli yo motema na ngai, yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema, ezosimbama na bomoi nanga. Mwana Canada esolo akendaka yaka nabetaka matano. Aida, tika na oko. Il faut na voyager lelo, il faut nasala checking lelo. Mbisi okauka nasombi te, makayabu nasombi te, mbisi ya mai nasombi te. Nayebi te nde. Yo oyebi te ke zambe ekoma na Canada? Ah bon? Loba nanu, Aida. Epai ya mama Espérance Vuvu Ndofi, kuna nyonso ezali. Attends, je demande. Bienvenue chez Espérance Ndofi. Épicerie mondiale et café. Maison Espérance Ndofi Kongo na kati ya Canada. Olingi kolamba na loboko ya bafemme africaine, yaka, nyonso ezali: bankulu, crevette, makenena, wangila, mbika, ndakala, kwanga ya pembe mpo na bopikiliki bwa nzoto, makasu, ngadiadia mpe kimbiolongo. Nous sommes au 89 boulevard Saint-Raymond, Gatineau, Québec, au Canada. Olambi, topesi yo. Bon appétit. Aïda, oyebi koza intéressant, oza na Kinshasa, moyebi makambo eleka na Canada. Nga soki naza na mega, nakomaka jika e. Aïda, ya komela mwa moko ere ezala. Nambayoyo natetuka. Bonsoir, c'est Brown Cosmetic. Naye kolakisa bino baproduit na biso oyo tosalelaka, bonga moko mpe nasalelaka. Oyo eza huile, eza huile ya elongi, oyo eza huile ya nzoto, oyo eza bapatch. Bapatch oyo kokola yango ekotya couleur uniforme partout. Toza na bacrème oyo etraitaka batache ya maboko, baacné, babouton. So oza na ngo, traite lèvre na yo ekoma rose. Toza na basavon, toza na balotion. Donc bocontacte biso na WhatsApp. Merci. Bienvenue à tous et à toutes. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs. Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence, Parisie Baza, messieurs les journalistes. Grand et majeur de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs, vos laptops, vos téléphones, partout où vous nous suivez en ce net moment. Alors, cette émission à caractère socio-culturel dont j'ai l'habitude de présenter, j'ai l'habitude de recevoir les invités de marque selon vos demandes. Alors aujourd'hui, pour moi, on rappelle un thème officiel, car cette émission sera de partager dans deux chaînes de télévision. Merci à tout le monde, merci à mon boss Yannick Chamba Godson, Big Boss, patron Bogos, merci aussi à Gilles Mwanamputu Yaigel Kamazi depuis Montréal, et merci infiniment à Shekina Vumbi Kitoko Petaï Kitoko Pedola, et merci à tous les réalisateurs qui sont derrière nos caméras, parce que matos les gens comprendre, donc nous allons voir. Aujourd'hui, nous allons parler affaire Diana Makila, les obsèques, et nous allons aussi essayer de parler aussi dans la touche Simba Simba avec Grâce Temo, passeport rouge, Madame Brian, Madame Panzo. Je ne sais pas ce qui équipe technique est d'accord déjà. Voilà, je dirais déjà bonjour et bienvenue à ma consoeur Grâce Temo Panzo. Bonjour, merci beaucoup, messieurs et le journaliste Barizi Bazar. Je suis très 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 contente. D'abord, merci pour l'invitation. Donc, je salue baabonnés surtout ya Exemple Télévision, baabonnés surtout ya Temo TV officiel. Je vous aime beaucoup. Question yo, réponse. Voilà. Là, la grâce est changée. Madame, ça va, félicitations. Les balles, ça va bien. Tu as pris du poids, très belle encore comme avant, comme célibataire, mais Bota va marier. Ah, Panzo, beau-frère à moto, je te salue de quelque part. Merci beaucoup. Voilà. Un mot gentil na bato nyonso balingaka Grâce, oyo bazwaki moko kotala émission oyo na makambo nyonso tokolobela. Voilà, mon gentil ezaka que non, tolingaka bino mingi, donc tosalaka mosala oyo bino bolingaka. Parce que vous servir, vous divertir, ça fait partie de nos devoirs. Eza mosala oyo tondima te, eloba amour atomema nkolo. Donc tolinga kolalisa bino nzala tout le temps te. Donc on est là, essayer tokomeka kosala mwa baanalyse sur tout ce qui se passe na mboka na biso, donc na monde ya showbiz. Mais avant de tout commencer, je salue mon mari, mobali na ngai ya sûr sûr, Monsieur Panzou, je lui fais de big dédicaces depuis quelque part. Je l'aime beaucoup. Bien sûr, il me manque la présence, mais l'esprit, il est tout le temps avec moi. Je salue ma famille, la famille Panzou, et ma belle famille, famille Panzou. Je salue ma famille, la famille Temo, famille Monpondo. Je vous aime beaucoup et surtout, je salue mes Témoleurs de partout dans le monde, ma communauté. Je vous aime vraiment beaucoup parce que j'ai la meilleure communauté du monde. Donc voilà. Voilà. Grâce aujourd'hui, tokota na biso na tokosala na biso analyse, mais vite fait kaka tobeta mwa lisolo na yo. Soki koza témoignage ya bato ebele to délivrance mpe ya bato ebele, on peut dire cela. Ah bon? Si tu le dis, je dirais amen. Parce que. Regardez ta vie, tout le monde bayebi yo, place owuti na place okomi. Toi-même, en toi, tu te dis quoi? Moi, je me dis, c'est Dieu qui a gagné, parce que moi, ma vie, c'est une grâce, comme mon nom. Tant on a, à chaque fois, je na bando yebisa maman biso, ah, po nyo pesa kombo Grâce. Kombo Grâce, kombo ba mike. Nazana ba bando ya bana mike, ba bébé ba bota malelo. Ba kombo na bango eza ba Grâce. Ma mère me disait toujours, na pesa kombo Grâce parce que vie na yo eza grâce. Kobota mala yo zemi na yo na risqua kosala fausse couche na 8 mois de grossesse. Na risqua kosala fausse couche, nakenda na hôpital, docteur abinanga ma yo komi ya ndenge nikole no eza déjà ya ofungama, so okotaki toilette, omekaki kosala effort, olingaki operdre mwana. Nde mama alobi, ntango obotami, obotama na 12 heures juste, na 12 heures, pas juste, mais na 12 heures, moi nde bima makasi. Mama aloba na ngai, bamemanga, na risqua kobota yo na nzela, na risqua kobota yo na nzela, parce que mpasi ya kobota, ntango eya, bamemanga na mutuko, bakende kotika bana na classe. Donc botia ye mwasi azemi, mwasi azemi, kokóma na okóma na maternité, mama naleka, nakenda na bota basi oyo nakuta bango bakomolela ye, kuta ye kaka siko ndenge aboti. Ntango obotami, mama nalobi ke yo kombo na yo eza Grâce. Donc kobotama na yo, kokola na yo, oriska kokufa na âge ya 7 ans. Nga bazongisanga mai na libumu. Ouais, mai na libumu nde ezalaki na tobanda ovanda na parcelle familiale par rapport kaka basituation ya vie. Na mama biso avandaka nde abetelanga lisolo, abandaka kotanga Bible, atie mai, ake kosukola kutu na douche, mais esprit moko oyebi nga nalala na se, atandeli nga liputa, aotanga Bible mpo ake kosukola. Ah, so alinga atelemaki kosukola kilo, atelemaki kosukola kilo ere moko, asituka boye, atala nga, akuta nga na pika crise, naobimisa ba fulufulu na monoko. Mama alobi na panika, na banda koganga, bamema na hôpital kaka na avenue. Tobanda ovanda na Ngungu na Barumbu, mpo nga na mwana Barumbu, biso na Barebo Chulo na Basandrali na Bayasa, toabe na bana Barumbu, Bakisi Njora, bafe babia Chokoro, bana Barumbu. Donc mama abi, heureusement kaka na avenue na biso na Ngungu wana, hôpital mo ezala wana, dispensaire, toya na wana, traita ezala. Mama alobi, je me rappelle, ezalaka samedi, toya na wana, batraita mpo bazongisa mai, baluka nzoto, naza na problème ya baveine, nzoto nange ezala petepete. Mama abi, baluka baveine nzoto mobimba, veine soki emonani, batie ekimi, bayo retrouver veine na libumu, bazongisaka mai na libumu, bazwa mosise emonana na libumu, bazongisaka mai na libumu. Esalanga elo moko neti aya ovimba place yango, nakola nango ya kokola nde esalaki esila, elimwa. Mama bi tellement tolala na hôpital, eyo osalaki lobi nango ezalaki dimanche, moyen nakende église ezalaki te, basala Nzambe. Balandi na hôpital. Baye kosambela ntina ndenge oyoka bien. Donc ma vie, c'est une grâce, Parisie. Kokola na ngai, c'est une grâce. J'ai tellement souffert dans la vie, mais bon, ça sert à rien yo kota na badétail ya mama mosusu, parce que eza bacuisine interne ya famille na ngai. Mais ma vie, c'est une grâce. Donc na Nzambe asalanga grâce, nazwaka na facilité oyo bato bamona pasi, oyo bato balukaka na difficulté. Nalandaki témoignage ya consœur na nga Afilora, ntango aopesa témoignage ya deuxième accouchement na ye déjà. Afilora, je te fais de salutations de là où tu à elle aussi. Félicitations, deux fois reine, deux fois mère. C'est pas évident, donc je suis très fière de toi, de voir kende tobanda ozala na bakino, lelo komona yo mwasi ya libala, maman ya bana mibale. Je ne peux que rendre grâce à Dieu, parce que ye mutu ayebi oyo abombaka mpona biso. Afi aloba elo mo, c'était très capital, ya mosusu bato ebele bacomprenaki te. Abi eza biso to abi nga abi, afi alobi ye aza genre ya bato oyo azwaka bénédiction na facilité te. Donc po azwa elo mo ya malamu, fo abunda, ocomprendre, fo abunda, abundi, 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 après asala nini? Arraché. Mais nga, Nzambe asalanga grâce, biloko nazwaka babiloko na facilité, dans le sens où naloba, c'est comme si mama ya biso amipesa mbeka mpona biso bana ye. Donc basacrifice ba na baprière oyo mama ya biso asala ezali, c'est comme si mpona ya kokata badéclaration na balien mosusu. Donc babiloko ye azwaka na difficulté, biso bana na ye, Nzambe asala biso grâce, obunda ye mosusu eloko boye mosusu bato bamona mpasi mpo akota visa, azwa ambassade, azwa visa na ambassade, fo abunda, asala boye, asala boye. Mais yo oki osengi visa na facilité, ozwi. Ye mosusu mpo motu mosusu asomba mutuka, ye mosusu mpasi, mais yo osombi mutuka liboso na vie, osombi yango mpe moko te, osombi yango bamo mibale. Libala, ye mosusu mpe, ye mosusu nga nasenga na nga mpe Nzambe nango libala te. Bato mpe Est-ce que ba prière no ebando otyango mpena priorité? Nzambe otala ngai sur la vie de mes parents. Nzambe awalesa oyo tosambela na kumba ya motuka, natikala osenga Nzambe libala te. Naa na baprière, naa na eloko nga naa na biloko nga na banda osenga Nzambe, mais libala, je savais que j'étais une femme, il fallait que nabala. Tu vas te marier. Mais nasenga na Nzambe te que Seigneur, pesa nga libala. To ezalaki yo mpena priorité mata yo makasi na baprière na yo, jamais okozanga? Jamais. Toi, plus c'était le voyage. Jamais, ni le voyage kutu te, parce que voyage eza nango mpe parmi badélire ya dépense, odépense. Mais lelo na Congo eya na biloko nga na bando osenga. Mpona voyage. Voilà, il y a des moments où nasenga ye voyage, mais après na changé prière na nga na bando osenga Nzambe: Seigneur, nga funa sa business, nga funa za femme d'affaires, nga funa tonga, nga funa comme entrepreneur, nga funa travailler na immobilier, Seigneur, facilité nga. Bilo na bando osenga Nzambe yango wana. Nzambe, nga funa zwa mbongo, nga funa sombela mama biso lopangu, natia na kombo na ocomprend. Babilo na bando osenga Nzambe yango wana, mais Nzambe apesi nga libala parce que moi j'estime que na calendrier na ye amonaki temps na ngai esani. Libala ekoki. Ekoki. Tu vois, je fais que rendre grâce à Dieu. Donc c'est un peu ça. Question on a habité sur échappant on na question. Donc ma vie, c'est une grâce. Nde kombo na nga ezala grâce. Nzambe apesi nga libala na grâce. Nzambe apesa nga santé na grâce. Nzambe apesa nga bana na grâce. Po dana changer prière. Prière na komi nakomi do sambela pour na venir à bana. Naosambela da mpona avenir bana nga, Nzambe bazala bana kimia, batianga motu mpasi te. Da nakoma osambela bon, parce que nayebi ke Nzambe, mariage aloka packaging, aloka package. Donc Nzambe ayebi dayaki eloka apesi libala, libala eza accompagné na boye, na boye, na boye. Donc lokanga nayebi ke eza déjà accompagné, donc naosenga yango te na prière. Naosenga déjà après oyo nini et suivre. On a des projets avec mon mari, on doit faire ça, on doit faire ça, on doit faire ça. Nous on prié beaucoup plus pour na yango. Est ce que yo oyebaki que lelo so grâce obali, baretombées okozala mpe après? Bon, non, yeba, oui, je peux me dire ça parce que je suis dans un personnage public. Nde toza personnage public boye, makambo ebele eyaka. Nayebekaki mariage, oui, ça peut susciter de bajalousie. Et surtout avant ça, outa koleka mpe na scandale. Voilà. Ya makasi. Nzambe ayebi ndenge asalaka makambo na ye, Barisi, parce que yo, tout comme bato baolanda nga, bayebi ke mois de décembre, je dirais na décembre 2000, décembre 2020, j'ai traversé vraiment des moments très difficiles. Je suis pas là pour s'expliquer, on a bandolo par rapport à makambo oyo elekaki, mais c'était une période vraiment ya turbulence mpo na ngai oyo en tout cas esekwaki famille na nga, esekwaki maman na nga, etoucha même na santé mama ya biso. C'est vraiment une période très difficile pour moi. Alors tellement naka na qualité moko, Barisi, même mobali na nga koyebi so, mon mari là où il est, ata mokolo okutana na ye, ayebi so, otuni, ayebi so ke Grâce c'est une femme de fer. Abengaka nga femme de fer. Barisi, ngai na panika te devant problème. Peu importe gravité, ok. Nakozala no na volo, okumba e mosu, yo okumba, ngai avandi liboso. Baresi, ata namoni remorque, moto tosala accident, aganga te. Oloba nanga ondoki na oganga te, po façon na omaîtrise yo mpe toleki yango, yo moko okamwa mposo na bino panique, yo mpo kopaniquer na volant. Donc pour dire que Nzambe asalanga grâce na banzela ebele toleka na vie, bacirconstance ebele, badifficulté tokutana nango na vie, ekembisanga. Donc nakomona baniveau mona otalaki: ah, est ce que oyo eleki wana? Soki wana naleka yango, oyo mpe na oleka. Donc mobali na nga aloba, abenganga: Grâce, tu es une femme de fer, parce que wana capacité ya kogérer stress. Baresi, nga ata na problème ya ndeni mpo remarque yango ya pasi, nayebosa semblant. Donc pour dire que makambo elekaki. Yango ezoboma bato lelo, ba AVC ezoya. Naoloba naosala semblant, nalakisa faiblesse na ngai epa bato. Mais loka yo amutu na nga, Baresi, na obengo mpe na nga na biso bazomoni nde eza boye, yaya, nasali ka semblant mpo mokili emona, eremarquer te, mais tala, eza boye, boye, boye. Mais tellement na personnage public, naolakisa bato faiblesse na ngai te. Eza parmi baqualité oyo Nzambe atia kati na nga. Baresi, période wana nyonso to oyo nalekaki, mobali na ngai azalaki na Kini. À l'époque tozalaki copain copine, on était même pas fiancés, non. Mobali na ngai asalanga demande ya fiançailles verbal comme ça na Dubai. Na Rencontre na bino ezalaka kuna? Te, tokutana na biso awa na Dubai. Tokenda Dubai na novembre kofete anniversaire na ngai. Te, ye ayaka na bafaçon ne moko, ayaka kolukaka to travailler ensemble. Voilà. Après, bon, mais ezalaki relation, mais mobali na ngai, il a tout vu, amoni ye makambo nyonso to elekaki na réseaux sociaux par rapport à moi. Il est aussi accro dans ça? Non. Il n'est pas accro dans ça. Mais façon eloko wana ebetaki na YouTube, même si tu n'es pas accro dans ça. Là, il a une famille. Buzz, hein? Il a une famille. Oyo ezaki ya kobeta kara, mais bafamille ne baloki: mais non, grâce, c'est ta fiancée, c'est ta copine, mais regarde ça, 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 ça. Oza obligé otala. Oza obligé otala. Et puis, même si aza accro te, déjà loka alinga youtubeuse, à chaque fois alinga alandela bafaits geste nanga nyonso nasalaka na YouTube. Mais moi, je regardais tout ce qui se passait avec Briana. Tovanda ne boye, totala. Après esalami nde esalamaki wana. Mais bon, après une semaine ya makambo wana ou 2 semaines, aya kosala nga demande en fiançailles na ye, nde apesanga bague ya fiançailles. Pour dire que naza mpe eza kaka grâce, parce que eza mpe na bagenre ya bato mosusu akutani mpe na mama bongo, aperdre nyonso. Po omona mpendake, omona mpendake oyo so na meki osala erreur, eyaloka bato baolinga bakomisanga contre mur. Mais nga na grâce na mai oyo, ata botie barrière na odevie nzela. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup Grâce pour cette parenthèse. Mais tongi tokanga na biso yango vite fait kaka, parce que question ekoko jamais kozanga. Mariage à Grâce ekaboli ba meilleur ami, ekomisi bango ba binemi. On peut dire Grâce aza sorcière, permettez-moi, to aza Moïse. Bon, au fait, la vraie cause mariage à Grâce eza te ke eséparé bameilleur ami, déclenché, non, edéclenché, edéclenché peut-être elo moko boye, parce que s'il faut qu'on se le dise, bazalaki déjà bameilleur ami te. Parce que si réellement bazalaki bameilleur ami, bavérité ebimi wana, je me demande ki meilleur ami yango ezalaki na place nini. Babandi ovivre na ignorance, na hypocrisie. Mandoto bakola place moko. Voilà, parce que so bazalaki réellement bameilleur ami, ce qu'on a vu, ce qu'on a entendu, bameilleur ami bokóma na niveau wana te. Tout ça, c'est à cause Ok, de ton non, c'est pas à cause de mon mariage. Mon mariage est déclenché juste quelque chose nde ezala peut-être que Barezi, yo naolukelo mbeba, Barezi nde aza na obunga trop, mais naolukaka elo moko boyo esalaki. Nalalela yango kaka mama nabima. Donc voilà. Alors Yvette Kalombo oyo, en fait, je suis pas là pour kota vraiment na sujet wana, ça ne me concerne pas. Baza mikolo, bayebi nde bagérer makambo na bango. Naza na intérêt moko te ya mariage na nga. Ezalaki mariage ya réconciliation, parce que tu as vu bato ebele basanganaki wana, eza bato oyo kutu bakokutana te, nasangisi. Obengisaka bato wana nyonso mpona koprouver que obali, to ezalaki quelque chose qui venait de toi-même? Obi, bon d'accord, je vais me marier, je vais faire la paix. Ouais, sûr que ya mpona prouver que nabali boso ezaki. Ata so na benga bango te, benga bamona na YouTube. Nabengisa ya bato oyo, motu nyonso oyo tu nabengisaki, eza motu naza na mwa histoire na ye. Ok. Nazongai mwa nsima nde Bible bato, nazongai na Genèse. Natali ke motu tel, on a eu mwa parcours, motu tel, on a eu mwa parcours, acontribue un mosu ata na mwa 1% na réussite na ngai. Azala na kolela na nga, azala na esengo na ngai, ata kutu baproblème. Moi, je suis en train de naobanda page ya sika ya vie na nga. Naza na mposa obanda yango na baproblème te, na barancune te bête, ce qui ekoapportele nga eloko te. Mpo nasala babuzz ya bafaçon nyonso, nasala baclash, eapportela nga eloko te. Au contraire, eyenisaka nga na mitema bato. Du moment Nzambe asali nga grâce, bato bafungoleli nga motema, baaccepte nga lisusu, bazwa nga na image moko boye. Mais pourquoi je persiste na barancune na buzoba? Non, nabengisa ye bato mpona tocélébrer ensemble bénédiction na ngai et puis nalakisa bato mosusu okobengisa mpe barejeter invitation. So moto arejeté, c'est pas un problème. Tout le monde oyo invité bayaki? En tout cas, sur 100%, je dirais 98% bayaki. Voilà. Et puis bao bayaki te, bas'excusaki, peut-être bazwaki contre-temps par rapport à makambo ebele. Barezi, ntango wana opesa moto invitation, ntina bangaka orejeter. Soki oye te, ce n'est pas un problème. Mais ngai nalakisi soki naa na problème na yo te, na invité oyo ya mariage na ngai, tocélébrer, tokumisa Nzambe ensemble. Donc pour dire que pour nous prouver bato, je suis pas dans ces modes là nasala pour nous prouver bato te, Baresi, non. L'absence remarquable ya coach Dacosta, l'homme du buzz, c'était dit aussi. En tout cas, absence remarquable ya coach Dacosta. Coach, c'est un ami. Dacosta, c'est un ami. Il y a eu de contretemps, il y a pas. Jour ya libala na yo. Non, mais aza obligé azala te. Oh. Pour dire que amutu, coach Dacosta, il a ses préoccupations. Yo otiango ke jour ya libala no ndeni tokota na baterrain wana te. Opesaki invitation? Tokota na ye vraiment osala polémique. En tout cas, épargne nga nango. Naa na respect mobali na nga na ya belle famille na nga. Okotisa nga na bamudu wana te. Je te dis clair et net. Ma question, elle est simple. Coach Dacosta, c'est un ami. Soki ayaki te, il était au courant de mon mariage. Tu l'avais invité? Je l'ai invité. Voilà, coach Dacosta soit ayaki te. Parce que moi, je trouve ça mal. Et puis je suis pas là na yo vanda te mpona ndolobela absence to présence à Dacosta. Non, vite fait là, attention. Non. Non, la question par rapport à na yo olobela absence to présence à Dacosta te. Dacosta so ayaki, aza loka bato nyonso. Ah, c'est ce qu'ils paye. C'est mon ami. C'est mon pote. Empêchement ozalaki ya ndeni Dacosta. Est-ce que ça, c'est mon problème? Bon, esali mabe. Esali mabe mpona yo? Normalement, mpona public. Moi, je suis pas là. En tout cas, kokotisanga bamudu wana te sans okenda bapolémique mo qui n'a pas de sens. Nga na Dacosta, tozali na relation professionnelle. Nayebi. Donc voilà, aya te, c'est mon pote. Dacosta, c'est mon pote et je lui fais de big dédicaces place azali. Ok, merci beaucoup, Grâce Temo. Quand même, dans moi temps moke, elle s'est s'exprimer en fait par rapport à koyeba ndenge nini mwa libala ekendaki et tout et tout. Bon, tokangi na biso parenthèse wana. Accoutrement nde babi bafemme mariée te. Eya na accoutrement mo oyo ezala précis kaka mpona bafemme mariée. Mwa départ. Omenga na te. Oh. Moi, je suis chroniqueuse, je suis une influenceuse, je suis naza créatrice de contenu. C'est pas parce que je suis mariée que je dois faut na se changer. Mba nanga linganga boli na changer mpona sepesa yo mpe nalati mabe. Eza yango bien. Omona partie nzoto na omona mopende libumu oyemona. Bon, au fait, wana eza nango bapolémique mo à deux balles, tokoempêche bato koloba te. Mais nasi nalobaki yango, mobali na nga alinganga boye, non change et je changeais pour rien au monde. Dans les habits, accoutrement oyo. Alinganga ka boye. Non, en tout cas, alinga nyonso yanga ti aboya ata moko te. Il a tout accepté. Mais j'ai de pas oyebi combien de cadeau maputa nazwaki? Si na olata nanga, s'il le faut, boyoka si nalata boye tout le temps. Là, je suis en train de faire mon boulot. Ouais, cop nanga. Mais ngai mpena nda namona na pani te. Je suis pas obligé nalata pani. Nakotongisa mpe pana coupe, soyebi te. Yo osalaka pani. Oyo bipani pour dire que y a de yo kasi so nabinaki na belle famille nanga na olata. Moi, bapani oza pena nyonso omona double. Nayebi te, bakanga yango te, faut nayekola. Oyebi te. Bon, naza obligé faut nayeba? Je suis pas obligé faut nayeba okanga pani. Est ce que eza tabou? On est africain. Oh, on est africain, oui, mais je suis pas obligé oyeba okanga. Yo kasi baafricain nyonso bayeba okanga pani. Congolaise en plus. Nga ayebi nanga te, na oyekola. Ok. Merci beaucoup, Grâce. Merci à toutes les personnes, pardon, oyo baolanda biso, oyo bokela biso molo molo, tozana bino ensemble. Là, je vois depuis le Canada, Jonathan en obésité financière, Master Nanga. Et big up à toi, Master Nanga, Deborah Bwanga Yicheli, madame. Bientôt la bébé. Deborah Bwanga Yicheli, de big dédicace à toi, madame Yicheli. Voilà, et ça va bien vraiment. Bah, Master Baobal, et ça kitoko, Julio Monamputu, Yaïguet Kamasi depuis Montréal, je te salue. Grâce à moi, en tant que chroniqueuse, tomonaki liwa ya Diana et nécessitaki mpe makambo ebele na début nango jusqu'à ce que mpe toye kokunda ye et tout et tout. Voilà, donc voilà, et nécessitaki vraiment mwa makambo ebele. Personnellement, nayebi te, en tant que chroniqueuse, ozwaka mpe ntango ya koyeba ya Diana personnellement? Bon, Diana, kozwa temps ya oyeba ye vraiment personnellement, non. Mais nazwa occasion ya omona ye, je crois, une, deux ou trois fois na à travers Fifi Siwa. Parce que Fifi Siwa, c'est une amie et Diana, elle était vraiment collée avec Fifi Siwa. Mais na deux, trois fois namona ye, c'était une fille vraiment très réservée. Une fille aza neti aza te, elle s'efface quoi dans la nature. Donc elle avait du charisme, elle parle pas trop, elle a un comportement na ye. Donc c'est ce que j'ai retenu en elle. Et à part ça, côté elle a théâtre, c'était une artiste qui était vraiment talentueuse et tout. Donc c'est un peu ça. On t'avait vu na baobsèques na ye, na ndenge omonaki, mpo ozalaka mpe na YouTube, omonaki bamakambo nyonso bandaki koleka, organisation ya baobsèques wana, omonaki comment ça s'est passé? En tout Ouais, cas, impressionnant. Je le dis et je le dirai encore. Félicitations na artiste parce que en tout cas côté organisation, rien à dire. Moto ako critiquer ezaka parce que toza bato, critique ezanga te. En tout cas ANTPC, président Masumu, le secrétaire Oxygène, merci à Marina Laba et à Lisa, en tout cas équipe wana tout, Mimi Kabongo, bango nyonso baconstitue équipe wana, ya Belinda, bango nyonso, en tout cas rien à dire. Tant on a commis la cinquantenaire, j'étais choquée, je me suis dit waouh, en tout cas organisation il y a bien makasi, balela qui est vraiment digne d'une star. C'est vraiment une star, donc bravo na équipe oyo baorganisaki yango, rien à dire na part nanga. Na part na yo, rien à dire. Mais Diana akufi, baémission oyo osalemaka nde oyo bandaki koloba grâce lelo abali, bamakambo ekomi kobimabima, tozomona bandeko basi mosusu baya po tokoclashe, genre kobanda korencontre sur histoire ya mowei. Personnellement, ozalaki choqué te koyoka bandeko basi na kotala bamaxi bondo oyo kobeta net lisolo ya mowei, kobimisa net babiloko moko boye ezo honorer peut-être mémoire ya moto akufi te? Bon, bato émission ekosalama kaka parce que Diana, c'était pas une personne ordinaire, c'était une personnalité publique, c'était une vedette, c'était une artiste qui a marqué son époque. Donc bato baloba kaka, mais toyeba nde sikoyo nini oyo bato fo baloba, parce que eza ma mosusu, ça sert à rien, parce que olamuka nete mpo ya kose défendre, ça sert à rien et choquer kaka bato, et choquer bacœur sensible, et choquer famille, tout ça là. Ya nango mpe ka important te. Fo oloba eloko mosusu, okoloba oyo mosusu olobi, oprésente bacondoléance, opesi mwa témoignage na yo par rapport à Diana, mais kozonga na passé, ça va rien changer, parce que Diana aolamuka te. Donc sikoyo toconfirme ndeni mambo bango baoloba eza ya solo to ya lokuta, parce que Diana na monoko ekangami. Mpo moto aza mieux placé à répondre na likambo. Akoye moto akoka koyebisa biso eza vrai ou faux, akosi to nini, parce que nde eza na tondima ngo kaka to toboya yango kaka. So mpe eza ya solo kaka, toyebi te soki mpe en fait na miniti oyo ezala ya solo, eza ya lokuta. Non, to wana eloko osala yango te. Oyo bango bakoki kosala ezalaki parce que organisation nyonso esalami. Est ce que yo moto ozalaki pembe na cercueil, bazwa non, pasteur azalaki, basala ya prière? Pasteur de la foi. Pasteur de la foi azalaki. Donc voilà, eloko ya malonga oyo bango bakoki kosala eza kaka kosenga mawa Nzambe mpo molimo ndeko na biso ekende kopema na kimia. Baluka ndenge bosala mpona avenir ya bana. Koloba asalaki boye, ezongaki boye, ekitaki, emataki, ça On sert à dirait biso rien. Na Congo, bacongolais tozala su na sens ya humanisme te. C'est ça, humanisme, hein, bomoto bwaki wapi? Eloba Fally Ipupa, ça sert à rien, ça sert à rien. Baréussi, elle est morte. Est ce que ntango boyo oloba bongo, bopense na famille na ye, bopense na bana? Mais non, quelqu'un que tu estimais, qui était vraiment ta copine, ma mosusu atoyebi ya somo, tu gardes ça pour toi. Pourquoi faut loba? Parce que bato nyonso tout baoyo oloba mambo bayo oloba, quand elle était vivante, quand on a essayé de lapider Diana, on l'a traité de tout et de rien. Si vous étiez vraiment de meilleurs amis, omona te biso nde tozala na ekiri na biso. So moto aya abungeli Malika, nga so nakutani na caméra, noya nosoigne. Soki moto abungeli nga Malika, so akutani na occasion, osoigne mura, tout ça là, tozala vraiment na unité wana, tozala bongo. Mais pourquoi moninga azalaki lapidé, on l'a traité de tout et de rien par rapport à tout ce qui se passe? Soki ozalaki ya soso, ozali lokuta, toyebi te, mais boleka te bodémentir, boleka te to boaffirmer. Mais elle est morte, ça sert à rien, ça sert à rien. Au lieu de choquer le femme de Diana, choquer sa famille, choquer sa communauté, ça sert à rien. Bolela kaka, c'est tout, voilà. Là, Bellevue Kanzi, la patronne, apozaki kokata séjour koya olela ndeko na ye, ojuge ndenge? En tout cas, Bellevue Kandi, la patronne, Queen B, la mère des la mère des naoloba nini mpona Bellevue, bon, la patronne, Queen B, maman sociale, acte oyo Bellevue asalaki, yokata voyage. Eleki nyonso. Nga nakende États-Unis deux fois. Eza pays moko monene ya loka continent. Elle n'a même pas eu le temps de vraiment consommer son voyage. Elle n'a pas eu le temps de visiter d'autres États. Elle n'a pas eu le temps peut-être de faire des shopping, de voir ses fans, faire des trucs, de vidéos, tout ça là. Parce que abanda kolela ndeko na ye, elle n'était pas obligée okata voyage azonga. C'était pas une obligation. Non. Elle n'était pas obligée. Parce que mosusu mpe Diana na famille na bango aa mpe na bandeko na poto, mais mosusu mpe bandeko ya poto mpe baye te. Eboka Bellevue, moto wana ndeko na makila te, baza bacollègue, bakutana mosala esangisa bango. Akati voyage na ye, billet na ye, donc déjà andimi ofuta pénalité mpona billet na ye, azonga mpona koya kolela ndeko na ye. En tout cas, acte wana eza très noble. Je pas vraiment de mots pour qualifier ça. Mais en tout cas, non, c'est à féliciter. Mais eza na badirect mosusu ya bandeko bakosala na bapoto, omona bafanatike mosusu bakobenga, bakofinga, aza hypocrite, alongwa. Oh. Que les gens va traiter d'hypocrite. Comprendre non te, hypocrite yango balobela yango na quel sens au fait? D'hypocrite ou pas, moi je suis pas là. C'est pas mon problème. Na opekisa bato bajuge, moto aza libre osala jugement na ndenge alingi. Naa na respect ya bafan, naa na respect ya famille libota, naa na respect ya baconsommateur ya biso nyonso, tout bayoutubeur. Mais moi, je suis en train de parler de la Belle Vue que je connais. Je suis en train de parler de la Belle Vue que je fréquente. Non, juger par rapport à baacte oyo aposaka ntango azalaka nanga. Le reste, nayebi te. So azalaka vraiment hypocrite, ça, moi je ne sais pas. Mais je sais que Bellevue Kandi aza parmi ba rare artistes et comédiens oyo soki nde tozalaka bongo, so tobungi, azongiso te. Nalingi te te nde bosala bongo mpona bandeko na ngai, esala mabe te. Nalingi te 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 te, en tout cas te, nalingi te. Azwa biso baleki si fois silika, osilika te da moto ya hypocrite osala yango te, osala bino tindika tiakali bino bofinga ye, osepela, oloba elo te, bosala yango, oloba yango vraiment, ozala vraiment indigné. Bino kofinga wana mpe baépargnaka ye. Ozala na oh, mais oh, wana est-ce que eza problème ya bato te? Bafingaka bato nyonso tu te. So bato bafingaka, baépargnaka ye, bana baraison na bango oyo esali ke peut-être baépargnaka Bellevue. Yo nga nalobi, moi je suis en train de parler de Bellevue Kandi, la patronne de Bellart Télévision, Queen B, maman sociale. Naoloba par rapport ya baacte oyo apoza ntango azalaka nanga. Donc non juge bon, ayeloka so babi na détaillé oyo baresi, non détaillé par rapport à baacte oyo opoza ntango ozalaka nanga. Nalobi, naoloba Baresi chroniqueur te, mais Baresi baza oyo master na nga, oyo so tovandi tobetaka, bandekaki na rien à voir na mambo ya YouTube. Donc voilà. Exact. Voilà, mais bato mosusu babi pourquoi Sila amonani te na matanga, ni na nuit, ni na jour ya enterrement? Mais banouvelle mosusu oyo obimaki, azwaki voyage. Bon, voilà. Le même jour kaka oyo corps ebimaki, nde akendaki Côte d'Ivoire pour un tournée ya bafilm et tout. Bon, Sila bisa le jeu, nayebi vraiment baraison absence na ye te, baraison précis. Donc non, maîtrise yango te, c'est pas nakoloba babêtise te. Na babi aza na Côte d'Ivoire. Ok, soit en Côte d'Ivoire na, c'est bien, c'est peut-être c'est pour le travail, mais avant veiller na jour corps ebimaki, bajour mosusu ezalaki, abandi kozala te. Bajour eprécédaki bajour wana, abandi kozala. Donc je sais pas vraiment vraie cause ya absence na ye, mais je pense que ye moko akose expliquer, apesa baraison esalaki ke azala te na matanga ndeko na ye. Voilà, mais na chaîne na ye SB, namoni ke barendre hommage na Diana comme il se doit. Vraiment. Voilà. Merci beaucoup Temo, tokena biso petit à petit déjà na chute, mais lelo oyo grâce na invité sur constant wana nga nasalaki yango, na invité sur osali yango, quand les artistes comédiens de notre pays bakufaka, nos musiciens, c'est rare pour mona bango baya, que ce soit gospel, que ce soit le musicien typique nde tobengaka musique ya mokili, ata koya na présence physique boye te, peut-être koya koprésenter bacondoléance, non, bamonanaka te. Et puis de deux, ata koposte, lelo toyebi ke réseaux sociaux ezali, et puis mondialement ndenge baartiste. Musicien bayebanaka na communauté plus congolaise. Théâtre na biso mpe ekendaka na bacommunauté wana, bayebi mpe bango, bamona ata du genre que, admettons, Fally, Koffi, Ferre, tout, Fabregas koposte ata: "Ah, je suis de cœur peut-être avec", po eza biso nyonso, eza babaka socio culturel, non? Eza culture ezo englobe bango. Musique etambolaka na théâtre, tomonaka na banzonzingi batiaka mpe banzembo bamusicien. Diana mpe asala na batechno maleo kuna, tomona bajoueur kuna na bablague, bayursile et tout, baya mike bazobina et tout et tout. Ata mwa présence awera, toye te, peut-être aza choqué mpo na visa, mais ata koposte, nayebi te, constat wana yo mpe osala yango. Parce que pour moi, et ils ont engagé nga, ce sont mes propos. Parce que pour moi, j'estime ou je pense que bango ba musicien ba kanisaki bango ba star makasi koleka ba comédien. Bango ba mitia plafond likolo, bango nde ba star ya solo, ba comédien ba star ya lokuta. Mais c'est faux. Ko babengaka bango bato maboke. Mais bango mikosa. C'est faux. Bana ba star makasi koleka ba comédien te nde baokanisa bango. En tout cas, je suis désolée, je suis choquée. Hein. Oui. Eya na baoyo baa bastar makasi, eya mpe na baoyo baa biloko te. Wa youtuber, nga na youtuber, oyebi ke actuellement bacomédien bavendable koleka bamusicien na YouTube. Hein? So tie kombo ya musicien na titre, tie kombo ya comédien, comédien na olia ye. Oui, osanzi mpe cap. Eya simple réalité na vérité, mpo ani baolinga koassumer te. Sila Bisalu venait de fêter 300 000 abonnés. Mais eza banzembo ya musicien mosusu. Donc toki ata mosika te, biso mo bémission totiaka, okotia émission boye ya 5 jours 50K, même so émission ya 1 heure 30, mais musicien nzembo ya 3 minutes ya 1 na incapable akokosa ata 10 000. Mais yo omitiaka koya bastar oleka bato ndenge un mosusu. Tokoti na baréseaux sociaux, un mosusu na bafollowers. Ici Pechanga, elle a combien d'abonnés sur Instagram? Combien de followers sur Instagram? Na ba social media ne aleki bamisi ebele. Nake kuna longo na yosili ya likolo. Aïda. Voilà. Actuellement, c'est la comédienne la plus suivie dans les réseaux sociaux. Aleki bamisi ebele. Mais mponi bino, à chaque fois soki likambo ya baninga, bino bosalaka nesi bino bino bomoni te. Eh, mama Chako kutu akufa, icône. Ata nayebi te, en tout cas nayebi te. Bathéâtre congolais te, apparemment na bandako na bango. Bazala na poto bango nyonso. Bona poto pa théâtre totala ni nga kenda poto, nayebi bana poto bayebi. À part théâtre otani ota TF1, batala TF1. Oh, nde bavanda na poto bongo, bana na mikanda bavanda na poto, batala théâtre makasi. Bo à part théâtre botani. Non, ce qui prouve que bayebi mpe baartiste. Bayeba te ndeni. Ah, yaya. Peut-être bao ezo egeye bango mpe baoseka. Ata boyebi te, boposte mutu, ndeko no artiste oyo akufi, fo oyeba ye, fo oyeba ye personnellement. Esalemaka te. Papa Wemba akufa, a bato nyonso baposta Papa Wemba, bayeba Papa Wemba personnellement. To Marie Misamu, bato nyonso to baposta Marie Misamu. Acteur moko ota kokufa, soki acteur moko américain, tomoni bato nyonso bakomaya kotia. Baposta Arafat akufa, a biso so tolela awa, toyebi Arafat personnellement. Non, c'est une star. Na Côte d'Ivoire, on dirait ezalaka omoni mpena comédien en général. Nadia ota kokufa, omoni bamusicien. Côte d'Ivoire, omoni kopo tosala so toza na Côte d'Ivoire nde tokoma danger. Côte d'Ivoire eza parmi bapays oyo eyebi kovaloriser showbiz na Afrique. Tu peux sortir du néant, façon babooster yo, façon. Et puis ndenge omatela. Ndenge omata. Omona bango ndenge mona Nigeria. Base soutenaka. Mais biso te, bamisia bango batiakaka bango baa bastar makasi, bacomédien baa bastar mike. Mais je suis désolé, bo excuse nga, bomikosana bino bwana, bino bastar makasi bongo te, parce que actuellement, façon baconsomma bacomédien na poto, bamisia ebele baconsomma na bango bongo te. Que ce soit gospel, que ce soit. Toke mosika te, mamu na oloba oyo amonika yo youtuber to youtubeuse asala émission oyo contredire nga. Actuellement na bamusicien, ya bamusicien oyo basala exception, mais so s'il faut parler d'une manière générale, na bacomédien na bamusicien, banani bavendable actuellement na YouTube? Ce sont les comédiens. Bango baa baproduit, on doit se le dire. Yo yebi, nga nayebi ke bango na minute so bakotisa biso lar. Soki osala analyse ya bacomédien, ta ndenge ebeta, zwaka analyse ya musicien moko ya ovanda so atelemeli bougie te. Ebela kombo nyonso. Donc bati kosala bon, baza baartiste bango nyonso tu batombola drapeau ya mboka, fo basentraide, base soutenir, comprendre. Po Aida wana nde aza wana mpe akotelema pembeni na misien moko boye mpe batiaka osuka te, mpe mokili mpe etali yo mpo Aida atelemi pembeni. Exact. Baaccepte vérité. Tokoloba mpe ke bamisien mosusu mpo tomona présence ya Celeo Scram na Oui, présence ya Celeo Scram, Bina Filet. En tout cas, Bina Filet, en tout cas, ye aza parmi baartiste musicien oyo bavalorisaka bacomédien, parce que so ye mpe pembeni ya Bina Filet, tu verras que Bina Filet azalaka vraiment pas entouré na bacomédien. Yango omoni Nzambe apambola Filet, aokende kaka wa wa. Ese eza te mpo ya odiembela mwa succès mpe? Eza na kutu mpona odiembela succès te, mpo aza File acomprendre ke baa bandeko na ngai, biso surtout toza baartiste. So naa mpe pembeni na décor, à travers décor nakota mpe ma comédie ne inspiré nga mpe. Oui, exact. Faut kondima grandeur. La grandeur, c'est aussi accepter les autres. Et surtout par rapport à communauté wana, biso na biso baartiste. En tout cas, bamisien so mpe boza choqué te nanga te, je suis désolée. Bopostaka ata au moins. Bozami. Je compatis peut-être avec la famille. Félicitations Héritier Watanabe, parce qu'il a appelé la famille de Diana. À ce que je sache, il va envoyer son enveloppe. Ah, d'accord. Boss Life, Héritier Watanabe, big up, papa social, bolamu eleki ebele. En tout cas, yo côté wana tolongola yo yango, moni album ekangi na Kinshasa lelo na rumba mi-ange mi-démon. Oleka biso oyoki Gombe na Gombe te, oleka biso oyoki La Cayotte te, oyoki nzembo Amour véritable te, oyoki nzembo ya Bernadette Masengo te, oyoki Fantôme te ya maître Tete Kabwe. Yango moni Héritier aza parmi bamusicien oyo biso bajournaliste tofungolelaka ye motema, oyo totiaki na baprière. Toyebani biso bachroniqueur, obungela Héritier na loyenge te. Misi asoutenir biso, azalaka na biso na bamoment difficile koleka Goga te. Merci Héritier Watanabe. Okamwa nde oyoki nalobi yango pour dire ke nasinformaka. En tout cas, so osali axe wana, baorphelin wana, Nzambe opambola lisusu. Voilà. Merci beaucoup, Grâce Temo, c'est vraiment très capital. Tout le monde, moi j'avais suivi un film, il y a Nigérienne moko, Geneviève. Mpona lakisa ke art dramatique ya mpe danger, bariana nyonso to baka baactrice, oyebi. Nayebi so. Baalisa Case, Babeyoncé. Bajoua, tout le monde a bafilm. Tout. Oui. Omona ao Lady Gaga, aotu nani, nani, Cardi B. Cardi B aoto tourner film. Pour comprendre que art dramatique eza danger, eza parmi biloko ekɔta na ndako ya bato nyonso, na ya bamusulman sans efrappe, alors que bamusike na bango neyaka na balimite, na bandako mosusu ekɔta. Merci, surtout ça na ngai nakoma wana. Ekɔta te. Totali mpenza film wana, Geneviève ajoue na baP-Square. Yebisaka banombre de vues aussi la bisaka asala o Belvi Kandi asala bao basala yango na pasi, oyebi, mais banzembo na bango ya 5 minutes. Mpo ani bolingi kozala motema malamu te? Bamusicien, bochange te, bochange. Na gospel mpe. Bango nyonso bona naolongola moto awa otona oyo bamusicien na bango nyonso. Ofani mpe boki na page ata pasteur. Bino nyonso, onga Debora Lukalo, onga Rosini Kaiba, o ngai nani, ngai nani, bino donc nde bozala na boposta te. Donc botalaka. Nde bosala majabu bongo, c'est bon. Majabu, majabu na majabu na page ya majabu, boyeba eteke tokufeli artiste wa bomona ete bino bato ya Nzambe. Même bapasteur mpe. En tout cas, so na bino aloba Pasteur Denis Lespa ye mpe mwa matanga. So na bino aloba echoquer bato. Pasteur nani aye kitoko. Mais soki eza musicien moko akufi, omona bacomédien bayaka. Baposte. Na bastatut, na bapage. Bofungola mitema. Toza ensemble. Merci beaucoup, Grâce Temo. C'était ça, analyse moi ya suka tosisi na biso déjà. Merci à notre équipe technique qui était derrière la caméra, on est beau réaliser. Mais dernière et puis intervention suka, lelo na comprendre te na Kisasa sex tape yango, nazoyeba te na bana mibali bapublie mwana mobali to video ya mwana mobali ebimi, mais moto aza na courage ya kosenga bolumbu ya moto. En parlant kaka nde toloba bamusicien gospel, papa Michel Bakenda aza sous victime ya sex tape, nayebi te, en passant vite fait. Bon, au fait, nga alingaka vraiment kojuge basala Nzambe te. En tout cas, ezalaka terrain moko Mais la vidéo aussi ezocirculer parce sur que la la toile. Bible nous dit, la Bible nous interdit de juger. En tout cas, je suis désolée, mais Michel Bakenda, c'est un serviteur de Dieu. Oyo nasenga eza azonga vraiment na makolo ya Nzambe et puis asala examen de conscience, la vraie cure d'âme, ayeba qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui ne va pas. Pourquoi il faut choquer bato du moment où bato esi balimbisa ye na eloko wana asalaki? So eza combat. Naye bapirate compte na ye. So eza combat. Bapirate WhatsApp. Bon, so bapirate WhatsApp ne déjà acte, comment biloko abongi kotraîner na telefone na mosala Nzambe, hein? Bakopirate mpe telefone, bamoni elo ya mabe te. C'est l'acte que nous condamnons. Bapirate telefone nini? Boso biloko mabe ezali nango te, tolinga tomona te na telefone na yo, mosala Nzambe. Comment biloko ya bongo ekotraîner? Obala, bolingi mpe kobala te mpo bosala mambo ya bongo, c'est regrettable. Bachéri monganga. Bolingi mpe kobala te. Chéri jaribu. Sikoyo bobanda osaka bongo. Chéri mekako. Basi bana bango ebele. Bobala. Bokobala. Nde nini? Papa Mike abalaki Peniel, ata Peniel akomi olata bacaleçon. Eboyoka luka papa Mike, bango bazwaka exemple ya papa Mike, bo pasteur Roland Dalo bazwa exemple ne te na mama. Te, nga nake na bato kasi ba yango nalobi gospel. Mponi yo bo pasteur Roland Dalo, bo pasteur Atoms, exemple ne bakozwa te. Moïse Matuta na mama Jemima, exemple bango bakozwa te, hein. So bazwaka ya Mike mpo esimba te, mo teka na sens te. So olingi osala bazwa eloko te ya frère Patrice. Oh, yango nabi, kasi mpo nini fo bazwaka exemple ya Mike mpo esimbi te? Bo baoyo esimba neti ba Moïse Matuta, bapasteur Atoms, basi ebele mpe esimba, ba Frank Mulaja esimba. Papa Marcelo. Bapapa Marcelo, bapasteur Roland Dalo. Barezi, je te dirai un truc. Ça va peut-être, je sais pas, omoni bacouple ebele oyo omonaka to bapasteur ebele oyo omonaki baokweyisama na baministère na bango, source eza basi. Basi, eza vie conjugale. Mobali oyo to mwasi oyo aza instable na vie conjugale na ye to na foyer na ye, emonana na mosala nyonso to osala, omona échec même na ministère. So oza pasteur, du moment où dans ta chambre, dans ton lit conjugal avec ta femme, rien ne va, il y a des problèmes sur problèmes, tu es instable, même ministère ezala instable, esimba te. So omoni bapasteur oyo baministère na bango esimba, loka bapasteur Roland Dalo aza parmi bapasteur Baruti, bapasteur oyo baza oyo toyoka bango nanu na buzoba te. Soki oyoki oke na bafoyer na bango, omonake baza bien assis, bacouple na bango eza bien assis, bana bien, donc kimia déjà eloko ebandi na ndako, ebandaka na mbetu, na lit conjugal, ebimi na salon, ekoti na cuisine, elandi yo na bureau, elandi yo na église. Soki na mare esimba te, Barezi, okosi. Seke yango mpe tomona baretombe pa pasteur Denis Lesi. Mais pasteur Denis Lesi azala mwasi, oh, aza marié. Abala kala te. En tout cas, je suis désolé, nayebi. Mwasi ezalaka soki mama nani Lesi boye. Bon, so olandeli mpe susu, omona ye ya mosusu mpe kanangi kuna par rapport à bapasteur Atom sana. So omoni na mama Nadege, banda babanda, omonake na ndako da, c'est bon. Otala carrière na bango, omonaka wow. Basaya bobele yo Yesu. Donc Nzambe aosunga bango. Bakosala eloko te. Non, toyoka ti pasteur Atom asalaki boye, mama Nadege asalaki boye. Toyaka na bagenre bato moko, toyoka bango kaka, bango kaka ka bango. Ezalaka départ, choix. Yango fo osenga Nzambe asunga yo na choix le plus important. Nayoka barumeur mo babi frère Mike anga bala concert na biso moko. Ya mabe te. Bamosusu babi est ce que Oh, mais nayebi kasi topesa exemple. Abala epenyela, azali mwana ndako, mais tomoni mama Penyela asala te. Mosusu alanda na ye, ya mosusu concert, ya mosusu concert asala mambo wana te. Biso ya mosusu basi oyo tozala exposé, toleka na TV, ya mosusu tozala ya mosusu vraie vie na bandako koleka ya mosusu bano baka na ndako alata. Bajuge biso te. Eza mosala nde. Eza mosala nde bahôtesse basalaka ndenge osuki oza serveuse, boso oza hôtesse de l'air oyo balata bajupe ya. Donc quand je finis mon boulot, so oza médecin, oza banquier, faut pas respecter mosala na biso, c'est noble. Parce qu'à un moment biso toza bachef d'entreprise, toza bachef d'entreprise, toza na bato tofuta na fin du mois oyo togérer. Et puis YouTube oyo nde bango bamona yango, banéglige yango. Eza mosala oyo eda biso ke omoni mpe ke ya mosusu ozwa mpe mbongo koleka mosusu banke moko boye mpe, ocomprendre. Ya mosusu osali mpe mission moko esuri, ozwi mpe mbongo, eza salaire ya motu moko bwalamuka ntongo pendant un mois mpo ake kozwa yango. Alors faut barespecter biso. Et mosala, c'est le travail. Voilà pourquoi mon mari m'a permis de travailler. Parce qu'il sait que sans travail. Hein? Non. Ayebi ke so YouTube ebimisi mwa 1 franc, mwa 2 francs. Ntango yo oya nango, tosangisi, tosala projet. Apekisanga poani mpo ayebi ke. Oyo mosala oyo na maîtrise bien yango oyo. Malgré tout, d'ici là nao se lancer na baaffaire nanga mosusu, tout ça là, apesi l'art, tout ça là, na se lancer na baaffaire mosusu, mais eza mosala oyo ezalaka na perte te. Eza YouTube mpo na ngai, ezalaka nango na perte te, ezalaka kaka na bénéfice. So oza makasi, oya mpe na lampada ora, mpo fo orase mpo batalo so ora ye te. Bato bapoise mpe baza. Oh, mais bato mpe batelema bougie, baza ebele. Olekana nani ata bazotinda? Na bino eza baye, il faut bamema caméra na chair. Ata bazotindi komema caméra na chair. Mema caméra na chair, batiango maboko. Caméra nazotalama te, nani aloki? Et puis boyedaka biso bainternaute, video ekosi mpe bobosaka la maximum ya partage. Batemolove. Botalaka mpe ebele. Moni tosali boye, eza énergie, tie carburant, oyebo neti place totourne, abari yebisa bango napesi mbongo mpo basala, po batiela biso lumière, po tobima na image ya bien. Mpo bofinga teka image. O flou, o boye te, pour dire que biso, en fait, soutien oyo ya bino eza kaka kotala biso, koaime na kopartage na kotia. Esili, tosengaka bino mingi te, oyo tosengaka bino kaka yango wana, et c'est pour vraiment vous, pour une manière de nous soutenir. Donc voilà quoi. Merci Grâce Temo, nous sommes arrivés à la fin. Dernier mot pour aujourd'hui. Et j'espère que moi, ce que j'ai aimé en toi, de la grâce, il y a Échanger, comprendre. Ouais. Sentir que ça va. Comment le baloka Claudia Bakisa. Douceur, ah, madame. Très douce. Ah, ok. Ah. Comme un Mbilia Bel. Douceur. Ezali kisi ya bolingo, ye basekeleme yango mpo tokabola sante, basi tolinga babiso. Na bamusicien chrétienne préféré na yo ezalaka nani? Ezalaka Mangisa Makufa. Ok. Mpe à son âme. Obandi ozela question, réponse eyembango, ezalaka Mangisa Makufa. Akufa, mpe à son âme. Oremplace ye pe te? Non te, mais nasepelaka nanga bamusike na bango nyonso, mais kozala mpenza star nanga préféré akufa. Mais musique nayokaka nanga si Rosni Kaiba, banzembo ne édifianga makasi, Maman Sandra, Sœur Trina, mais on dirait Sœur Marie Misamba, mais ayiba mama makolo, eh. Maman Lydia, elle aussi je l'aime, mais malgré tout boma biso na nzala, abimisa banzembo ya sika te. Donc voilà, mais star nanga ezalaka Marie Misamba. Ok. Merci Grâce, quelques dédicaces et puis mot de la fin. Merci beaucoup à toi, monsieur le journaliste Barézi Baza. Oh, mon émission ndeni. Merci. Moi, c'est vraiment professionnel. De toute façon, yo kopo alors biso te ba parler. Biso ça wa miss makasi. Yo pe no oyebi déontologie wana po kende na chik. Donc voilà. Oui, et puis nalinga na lobelo mo par rapport à ba musicien nde to banda oloba na ba comédien. Et puis na kala nde to banda omona un mosusu ba comédien bato ya bato ya pasi, mais eya lelo omona sila bisala abwaki jeep, Belvi Kandi cortège. Ba jeep, bacar. Bacar, et puis likolo nango bamata avion, somo likolo nango bamati, bakiti, babwaka bandako, wau, bijou, mitu. Mosusu mpe na bakoma États-Unis te. Yaya, bakoma ozwa ya bacomédien, bakoma ozwa makasi. Voilà Grâce. Donc voilà, merci beaucoup à toi, Barézi Baza, monsieur le journaliste. Merci à la grande équipe technique, oyo baaccompagné biso lelo, Merveille Mompouya, Ginola Masampu, Papa biso omone. Deyo. Deyo, donc merci beaucoup pour na mosala. Merci na bato nyonso bolanda biso. Toza bato, monoko mpe kobetama libaku. Mais bon, bapropos tenus, ça n'engage que moi la concernée. Merci beaucoup. Mbote na pesa na tadi R9, papa la sublime, je te donne de big dédicaces. Balobi SP Back. Mon ami, je te fais de big dédicaces. Le grand prof Ngouma Lokito depuis les États-Unis d'Amérique. Je te fais de salam. Monsieur mon mari Mbalnanga sur et le bas de Moral Kalou. Monsieur Panzou, je te fais de big dédicaces. Merci à toi Barézi. Et puis voilà, restez branchés. L'actualité continue sur Exemple Télévision, sur Temo TV. Abonnez-vous massivement, activez la cloche de notification, partagez, likez, commentez. Voilà. Voilà, tout est bien qui finit bien. Merci à tout le monde oyo botalaki biso du début à la fin. C'était là Barézi Baza qui était à la présentation de cette émission, monsieur le journaliste. Comme invité oyo topartager na ye, tosali analyse, c'était Grâce Temo, passeport rouge, la star. Madame Panzu. Alors, merci à tout le monde. Obotalaki biso. Merci na ba réalisateur na ngai Merveille Deyo. Gino, voilà, merci à vous tous. Et oyo nyonso amoni ki lésé ye, surtout ba musiciens, tant pis. Soki choqué yo, changer. Bosaka mo exemple wana, comédien akufi boye, comédien eza musicien gospel typique, bozalaka yosala très bien. Merci. Et puis ya so toloba bamusicien, botiaka te, tolobaka na wa mokili, on parle de musiciens en général. Nyonso. Bamusicien nyonso. Tomoni mama Lor po poste comédien nani, frère Mike, papa Atoms nani, botie mpe ezosala mpe bien mpo bolakisaka ezosala bien, et surtout ke bino mpe bobala comédienne. Mwasi ya Moïse Matuta Jemima azali comédienne, bobala ya famille wana, okosala bien. Et puis bato mpe bayaki matanga te, toyebi te le pourquoi. Net namonaki absence remarquable ya Mamisa Chama, c'est dit à quoi, je ne sais pas po azalaki meilleur pote na yo. Donc oluka wana mpo toyambaka, toyeba qu'est-ce qui se passe, est-ce que oyaki to oyaki te, mpo ngai namonaki yo te. Merci à tout le monde, je vous aime bien, portez-vous bien, restez connectés sur nos chaînes Thème officiel et puis Exemple Télévision pour bakisa babonné avant. Et puis on a bosana boconsommer nzambe na ngai Claude Gisnovitz, c'est notre nouveau bani nouvelle partenaire. Notre nouvelle partenaire Code Jusnovit, boconsommer. Nalingai nona aloba te parce que fallait nga mona na utiliser baproduit ya Code Jusnovit ya mafuta. Donc mpona bato nyonso bwana problème ya peau, consommer, en tout cas bocontacter Code Jusnovit, bokende na site internet na, vous allez voir. En tout cas aza wana mpona kotraiter baproblème nyonso tu ya peau. Donc naloba ku mingi te, en tout cas rien à dire. Non, nyonso tu o bakentos, o banini, voilà, o bakentos, o batache, o batampo, o banini, o bane nyonso to, Jusnovit aza wana. En tout cas ngai nazwaki temps ya kosalela baproduit na ye, naosalela vitamine C, naosalela Jusnovit, Code Gisnovit. Donc déjà spot na ye Merveille Mampuya aotia spot ya Code Gisnovit. Donc voilà, contacter mpona baproblème nyonso tu ya bapo, bozala déçu te, il y a tout là-bas. Donc voilà. Gisnovit. Qui je ah, tosisi na yo gymnastique. Bye bye, portez-vous bien. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema, ezosimbama na bomoi nanga. Yaya, soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye, oyo asala ya minene na bomoi na nga, atikisanga mabe, achangea bomoi na nga, lolenge ya kozala nga Sara ye, abongola bomoi na nga, o Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yo lingenga na alona, yo mpe likia ya basantu, Yesu ye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe na bomoi e. Yo nde olimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga Yawe. Tambusa nga na nzela ya sembo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokoma moko. Oh, yeah, yeah, yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato bazwa bomoi nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur, yo otianga rivière, papa inondinga aikoni yo moto, papa pelisanga, oza mai naza na pusa, papa soulagenga mwana mpate. Aleluya, Nzambe na pomo. Nkembo nanga. O ngai nabonza bomoi na ngai Yesu. O ngai nabonza bolenge na ngai Yesu. Yawe na Abalayama yeo, Yawe na Isayela ye, Rabi yeo. Esango biso ekaukaka te. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema. Alpha, Alpha, c'est toi, Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai na ye kotombola trône na lola ye, Rabi ye, lipasa na nkembo ye. Ata makasi esili ye, papa, yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya molimo, kolo e. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.